Biro kaka yo ozo remercier awa na émission précédente tosalaki wana, parce que bato batalaka biso bayebaka ke baémission ezala voir baépisode. Oteki kochrétien bango, oteki korelache sur babureau ya Ferre Gola. Tosali balibéral mpo na Ferre kaka, mpo na kodéfendre nyonso ya Ferre ya bien. Ferre na bastade de Martyr, Ferre na batournée européen, ana batournée américain, ana batournée africain. Kaya wana tie tournée américain, tournée européen, tournée africain, aza na batournée wana tout. Faut biso tozala mieux placé mpona kolobela ye. Ana stade de Martyr annonce biso na juin 2023 oyo tokokota, biso tozala wana, tozala mpona kolobela ye. Tokozalaka biso tu esika moko te. Yango namoni bagladiateur baza, bagaulois mpe baza, balibéral mpe baza, biso. Donc tosala mosala mpona Papa Hervé. Papa Hervé lelo soki azaka au sommet, eza mpe biso neti biso grand combattant ya Papa Hervé. Ntango omonaki na fashaki bongo, seke namonaki mabe moko ekotaki yango. Mone, tant que je suis le combattant, le sniper, fo na ya na tia mpe mo teke ntango kaka na ganga na zamba kimi ekota po biso Ferre toka na problème ya Héritier te. Ntango mosusu ye moko Héritier peut-être akasana aza na problème afine Ferre oyo eza babiloko epesa ye mayele. Biso toyaki déterminé sikoti même émission tosalaki na yo oyo toleka, nalobeli ye kaka concert ya Héritier te. Na niveau tozalaki tozela, biso bagaulois tobundaka kaka na bato ya Fally. Niveau bokozela wana déjà, Héritier akozwango te, po Héritier aza adversaire ya Fally te. Pa Héritier lelo siko bamiyibi, kasi bamiyibi yebisanga, bamiyibi, bamiyibi, kasi bango basali ke Héritier afute. Lelo siko boloba na biso nini? Bokoloba na biso nini? Bolobi nini? Bosali nini? Boteki biye wapi? Basali mosala te, basali bulo. Tomoni so biso ba Liverpool, biso okitaka ntina bali. Ngai nalobaka eloko moko: Ferre kola bimisa dynastie, Ferre na prison, ngai nakenda bamokali, nakenda bakaluka. Biso niveau ya marketing eza biso naloka basankara na baroger Ngandu na bamosaka na bapapi le prince. Raf Ngindu, félicitations pour la promotion salaka pour l'artiste. Que Dieu te bénisse. À connaît pas demander, il n'y a rien en face. Suivez Congo Promo TV avec le PDG Raph Ngindu. Na ndenge mabe te, Congo Promo, Raf Ngindu Boga, en tout cas félicitations, merci site oume. Avec Raph Ngindu, Congo Promo ne tombera jamais. Ouais, balobi Raf Ngindu. Congo Promo toujours, grande puissance. Come on. Congo Promo kitokos neti na film. Congo Promo babundana nango. Ralph Ngindu. Congo Promo. Wata plus, Watana des boss là. Congo Promo deux fois te avec le boss Raf Ngindu. Eh, Innoss'B, les jeunes leaders. Artiste na yo yeyo. Congo Promo pour la promotion de toute la culture congolaise. Mesdames et messieurs, bonjour. Merci de rester toujours branchés dans cette grande chaîne Congo Promo Télévision. Et voilà, donc dans cette émission Excellence qui est toujours présentée par moi-même, Scotty Kabalou, la justice de la presse. Voilà, donc je dis d'abord merci au boss Raph Ngindu. Voilà, donc le boss, le géniteur de cette grande chaîne Congo Promo, monsieur Raph Ngindu depuis Dallas, ainsi que Maman Belinda. Voilà, donc j'ai un réel plaisir de savoir que vous êtes tellement nombreux. Vous continuez toujours de nous assister, de nous accorder l'attention soutenue. Voilà. Et bato pe basoutenaka biso, hein, donc de temps en temps il faut citer bakombo na bango, le rôle là, ingénieur Christian Bossio ya Magode Bopalanga, ingénieur Christian Bossio ya Magode Bopalanga, et puis je pense aussi à maman Claudine Nzongo, la charismatique. Avant de commencer cette émission, j'ai parlé avec vous, maman. Voilà, donc merci pour le soutien, merci pour tout. Et maman Claudine Nzongo, la charismatique, vous savez que cette émission, c'est une émission d'analyse et débat. Voilà, donc je ne suis pas seul sur ce plateau, je suis avec Liverpool, les combattants, le sniper, voilà, de Ferre Gola. Voilà, nous allons essayer un peu de parler de l'artiste Ferre Gola parce que tout le monde a dit que générique, il y a Dynastie et Fuitaki, je ne sais pas, c'est déjà prêt. Générique, voilà, voilà, Tolobela vraiment Dynastie. Et puis directement, nous allons parler aussi de ce grand concert des Héritiers Watanabe le 25 décembre passé. Ces concerts où ils ont un peu surtout la polémique, moi, belé, belé, donc avec les gens qui ont à Vinaye par rapport à l'organisation, par rapport à concert, voilà. Mais cela aussi ne nous empêche pas de parler de la musique en général. Sur ce, je passe aussi vous donner ce programme très important de l'artiste Barbara Kanam, la diva de la Musique africaine, Barbara Kanam, qui nous a donné déjà une chanson qui est disponible de son tout prochain album récemment. Donc déjà la chanson Consommation est déjà disponible, une très belle chanson déjà est disponible. Vidéo dans aux les 31, donc veuillez vraiment écouter cette chanson qui est dans toute le plateforme de téléchargement. Liverpool Gola, bonjour et merveille. Bonjour Scotty Gabalo, merveille la yo, merveille la Congo pour moi. Merveille na PDG Raph Ngindu, merveille na bato tout tobandaki na bango depuis 2022 na début janvier ti tokomi lelo, Voilà. le 27 décembre 2022. Donc Nzambe abateli biso, Nzambe abombi biso malgré nano tosilisi année te, mais biso bato tokomaka ba le 27 bo tomonaka déjà tokomona 2023 to tokomona mbula sika. Félicitation na bato tout bagaulois ou bagauloise, bato basoutenaka Papa Hervé na temps ya pasi mpe na temps ya bisengo. Félicitation na bagaulois libéral tout. Mosala kitoko ya bino Liverpool oyo, ndeko, nalingi bino mingi, bino mpe bolinganga mingi. Bamasa nanga babiere ya grand marché asikoti papa na jardin, bamasa nanga babiere ya grand marché. Tobandaka na ye moko garçon romantique Gilles Vamasisa bamundele, toyaka na port le business oleko naye mona motetela ya mbinga, jeune entrepreneur congolais. So tokiti tomonaka Fabrice Eshongo, papa na Younes Eshongo na Dilan Eshongo, moto asuka ezalaka chinois bile, papa na Princesse Bébé, ye boutique nde ezalaka na bandane na biso na coin ya mama colonel avenue Tonde. Toza ensemble, toza ensemble bagaulois. Papa Hervé aza toujours na mboka malili kuna na Europe, place azosilisa continuité dynastie volume 2 oyo ezaki. Tomoni bato mosusu bayembi, bayibi maloba lepatre, bakoti na baalbum na bango. Tomoni générique ya pambe ye introduction ape na biso Bill Clinton esali mabe. Donc félicitations na Papa Hervé ndenge oza toujours maître de sa génération. O génération na bakolo nango, yo oza le premier te, yo oza moto ya yambo. Moto ya yambo azalaka moko na mboka, na mboka aza Fatshi Béton numéro 1, papa na Antony Tshisekedi na yaya na biso Fanny Tshisekedi, ya grand frère na biso David Mangaya, bamerveille na famille. Présidentielle Mangaya, na mangaya nyonso, Jenny Mangaya aussi, voilà la queen, je te salue. Tout bato tout bamangaya, bamerveille ya bato tout, bamerveille côté poto. Namoni maître Waza le suprême, namoni ya Roger le combattant, bamerveille na yo. Namoni obwaki mare na biso mama. Mama Claudine. Mama Claudine Nzongo. La charismatique. La charismatique ya biso, bamerveille na famille. Mama Claudine Nzongo wana mpe na famille bango mpena tobanda na bango kuna na nga baguna mponga mpe biso mpe towuta bakote kuna. Donc félicitation na famille Nzongo, bamerveille, bamerveille na nga lisusu na famille Kabalo waza masa oyo ayambaka nga de temps en temps. Bamerveille na bagaulois, na bagaulois tout, na bagladiateur. Malobi eza yo, mosala eza yanga. Papa Hervé aza toujours na poto, aza wana na baoncle ya dadango ya bana, aza na baberado Prince Tesamunda, le parrain de tous les Gaulois libéral, aza wana na banik Joshue Kakuchi, le grand frère de tous les jeunes katangais na kati ya Québec, aza wana na bavie na biso Marcel Sisi Lubala na New York. Donc baolamba. Voilà, tokoya wana avec tout ça. Mais déjà, lobaki eloko eza très important, tu opesi mbote na bagaulois libéral. Baloba bagaulois bokabwani bien, qu'est-ce qui se passe na kati ya ndako na bino bagaulois? Te, biso tozalaka bagaulois. Poani libéral? Lelo na Congo towana bakasaïen, towana baéquatorien. Donc biso mpe na ndenge toza lelo na musique, na ndenge ya famille gaulois, biso take Ferre oyo tozala libéré, biso tobulaki tosala kaka balibéral po chaque temps Ferre aomata, faut tocréaka biloko ya sika mpona artiste, po artiste aévolue très kitoko. Yango tosalaki bagaulois libéral. Eza mpona kofinga motu te, eza mpona kotia bureau mal à l'aise te, eza mpo te ke tolongola bureau, mais tosalaki yango ke bato akoma mpe na liberté moko boye à travers Ferre Gola. Mais toloba yango mpe awa, CG Blaise Mpolo aotolekisa bino, tomoni bavideo kuta mosusu bazokaki awa, alokisaki babino akanga bakangakanga bino parce que vous, vous les reprochez de quelque chose, votre CG? Non, moi j'étais le premier oyo déjà lukanga mpe na basoda. C'était dans cette émission. Émission oyo tosalaki na yo nde ndire bapropos teni oyo. Bon, biso tosala mosala mpona Ferre. Premièrement, ngai neti nga belifere pour le combattant, le sniper congolais ya chef de l'État na Papa Hervé na musique, mais naza so ensemble ya bamusicien nyonso to, mais na défenseur ya Papa Hervé, nga asala mosala mpona Ferre Gola. Donc nde na boye avantage fo ezalaka ya Ferre Gola. Soki omona désavantage, toya bana mayele avant kolongwa baba. So omoni ndoki, basala nini? Belela. Biso obelelaki kaka. Omonaki nini? Qu'est-ce qui s'est passé dans l'entourage? Qu'est-ce qui s'est passé na makambo oyo secrétaire na bino Blaise Blanda kosala? Te, oyo elekaki, oyo elekaki déjà, elekaki. Scotty bazwi structure. Biso mpe tosali bagolo libéral te na bandeli yango mpo ke o totya bato mal à l'aise. Tosali balibéral mpo na Ferre kaka, mpo na kodéfendre nyonso ya Ferre ya bien. Ferre na bastade de Martyr, Ferre na batournée européen, ana batournée américain, ana batournée africain. Kayo na tie tournée américain, tournée européen, tournée africain, aza na batournée wana tout. Faut biso tozala mieux placé mpona kolobela ye. Ana stade de Martyr annoncé biso na juin 2023 oyo tokokota, biso tozala wana, tozala mpona kolobela ye. Tokozalaka biso tu esika moko te. Yango namoni bagladiateur baza, bagaulois mpe baza, balibéral mpe baza, biso. Donc tosala mosala mpona Papa Hervé. Papa Hervé lelo soki azaka au sommet, eza mpe biso neti biso grand combattant ya Papa Hervé. Ntango omonaki na fashaki bongo, seke namonaki mabe moko ekotaki yango. Omoni, tant que je suis le combattant, le sniper, fo naya na chape mo teke ntango kaka na ganga na zamba, kimi ekota, kimi ekoti. Toza calme, mosala kitoko, orchestre ezo se comporter kitoko. Towana barépétition sans Papa Hervé mpo tona batournée ebele tokosala so Papa Hervé ye. Papa Hervé azalaka na mikili mpo osala baclip na kobimisa baclip oyo etikalaki ya Dynastie volume 1 na baclip ya Dynastie volume 2. Il faut ebima nyonso tu mpo musique echange, musique ekomi ezongi ezala na kalake. So obimisa album, faut tia mpe na baclip sur le marché. Donc félicitations na Papa Hervé na mosala ozosala. Félicitations encore na bureau mpe côté poto tomonaka ve na biso général Fiskelele ya Pikas Mayambo, bango mpe bazalaka wana mpona koaccompagner. Mais bureau kaka yo ozoremercier awa na émission précédente tosalaki wana, parce que bato batalaka biso bayebaka ke baémission ezalaka voir baépisode. Oteki kochrétien bango, oteki korelâcher sur babureau ya Ferre Gola? Te, nga na ngai Scoti na bandeli yango, na chrétiaki babureau te. Juste tomonaki mboka ezalaki bien te. Ntango mboka ezalaka bien te, émission na torse ni oui, mpo ani nayaki choqué, nayaki mpe fâché. Esengaki toya tosolola en famille, mais tosololi nyonso, eza nango calme. Scoti, toza calme, toza calme. Tozela Dynastie volume 2 na stade de Martyr ya Papa Hervé. Toadu toa mpena biso osali balibéral mpona nyonso ya Papa Hervé. Voilà, tozela stade de Martyr ya Papa Hervé. Donc eza na elanga wana, donc entre juin, juillet, Ferre Gola aussi à son tour va jouer le stade des Martyrs. Tosola na mambo etoleka na stade des Martyrs le 25 décembre. Héritier Watanabe, étant que mwana ya Wenge, abetaki stade des Martyrs, impression na yo, omonaki nini? Lecture nini osali na concert ya Héritier? Parce que bato balobi ke concert wana esimbaki te, bato bayaki te, eza na bato oyo batruquaki Héritier. Essaie un peu de nous parler na concert ya Héritier wana, eloko yo omonaki nini? Ouais, mpo na ngai take Liverpool, le combattant de tous les po awa nazwa part ya tous les musiciens congolais. Nde tofandi boye, Scoti, musique na biso ekomi na trucage, ekomi mpe na coterie na bato ya mitema mabe bakoti na sese. Mpo veille dayasi ya ndula Héritier, bato banda komenacer concert ya Héritier, mais ezali bato afali ezalaki bana wana, bana wana baso, bana nini, baso bawario, soso bawangila. Po nga alobaka mpe vérité, bato bamenacer concert Héritier déjà ezalaki bawangila to bawarion to bato afali. Premièrement, ntango Héritier déjà bamonaki émission moko Héritier asala kati ya stade, ye na papa Sango. Israël Mutombo. Ekomaki da bakomi da koclasher Héritier na papa Sango. Banda koloba nini? Mais baofinga ye, baofinge kaka bashi wana boniati ya biso, efali asomango soki combien. Donc balobaki makambo ebele, bafingi na mboka na bango. Tokokomprendre bacongolais pourquoi baofinga mboka na bango. Pourquoi bofinga mboka? Pourquoi bozwa ministre excellence oyo agéraka sport ya Congo, Congo mobimba, na Bandundu, na Équateur, na Ituri, na Butembo, na Beni, se to na ministre moko ya sport? Pourquoi bozwa ministre excellence, botya ye na babétise na bino? Déjà bato afali deya bana mwa ketu moko ya musique ya Congo. Basepelaki ndenge Héritier abeta? Basepeli ndenge Héritier abeta. Bato ya liboso amenacer Héritier, se bato afali. Mpo biso Ferre toka na problème ya Héritier te. Ntango mosusu ye moko Héritier peut-être aza na problème afine Ferre oyo eza babiloko epesa ye mayele. Biso toyaki déterminé. Sikoti même biso tosalaki na yo oyo toleka, nalobeli ye kaka concert ya Héritier. Nasali plus de 20 ou 30 émissions, nalobela concert Héritier sans ke nakende kolela nazwa soki kanyaka. Nga nasalaka yango mpona congolais na combattant aleki ya Roger le combattant. Lelo tona bacombattant côté poto, babokecu moto, babokecu baseki, mais biso oleli mpo eza na musique ya Congo. Biso odefendaka pouvoir en place, todefendre bango sur le terrain. Ngai nakosika Héritier te. Ngai nakoki kokende mabe te pa Héritier. Mais oui, concert wana esimbi te, bato baye te. Concert esimbi te. Premièrement, nayebi bato bamenace nanu concert esimba te. Batalaki Héritier azolinga défier Fally. Déjà, alors Fally, donc tu comprends bien toi qui malembe malembe. Héritier on est robita stade de martyr na quoi défier Fally. Te bato afali banoka saiti Héritier abeta po défier Fally. OK. Or Héritier anobetaka mpona honneur ya musique ya Congo. Voilà. Malgré bino bolingaki te simba, mais Héritier, félicitations, coup de chapeau. Moto na tembela pulga, ose oza esprit, oza esprit. Ti komata na podium wana, ti koose, ti bato bayemba, ti bato babima na sentiment, c'est que oza okozala mpe oza na mboka na yo. Comprendre bayini na yo, comprendre bato balingi yo te. Bato wengene bobeti 12, surtout bato basoutenaki, basoutenaki, basalaki bavideo wana, JB Mpiana, bango balingaki kutu bakofi Olomide. Na baza bato baloba bongo, sikoti baza na bango kaka bato mabe. Oyo nga loba, baza baindividu, baa basenzi, baa baimbécile. Mpo nga na bomba te, bolo babeti 12, babeti 12 na ndenge nini? C'est le bato bato bapose question, Héritier abi chacun propera te. Sele yo asali baémission, otali yango, sikoti asoutenir Héritier ye moko mpe. Héritier alobi yango na émission ya Papa Sango, abombaki te, alobaki vérité. Biso Wenge, na côté bagaulois, na côté baris, na bafanatike, bato tout tosoutenir concert ya Héritier à 100. Ezala mopo ya mokonzi asalaki video, asoutenir Héritier. Jalousie ya bato afali nde esaliki Héritier mbula mbula na kaka eyaka bato afali biso. Na niveau obetisa mbula. Te, mbula na bato na ye, bato na bato afali baya mitema mabe. Scoti bakomi na niveau obetisa mbula. Bakomi na niveau kaka Héritier mambo esimba te. Héritier aza Congolais lokola biso, Fally c'est un Congolais lokola biso. Ezalaka honneur ya Congo, eza honneur ya jeunesse. Po alinga na babiki Héritier nde abeti concert wana, eza honneur ya jeunesse. Wana nalobi yango, natali Héritier aza nano mpe na 7 ans de carrière, soki 10 ans de carrière na ye mo te depuis alongwa Maison Mère, à part banda asala na Maison Mère. Mais na Maison Mère asala 14 ans, ye moko déjà aza na 7 ans. Donc si tu comprends bien, il a 21 ans de carrière. Voilà. Déjà, mais na ba carrière ya ba album solo na ye eza ata 4 5 te. Mais félicitations à Rosé. Bah, la mixo, c'est Héritier qui défend valablement le clan Wenge Maison Mère parce qu'il y a numéro 1 à Betty Stade Martyr, va faire tout bazongi sima. Wana wana. Ba Big tout balekaka wana, ba JDT bango tout balekaka na mutu te oza kobeta concert na Stade Martyr. Wana baza bato baotinda Héritier na mabe. Kisinjor alobaki yango. Te, Kisinjor aza na ye, Kisinjor aza na ye moto ya liboma, Kisinjor aza na ye kizengi, Kisinjor aza na ye sorcière, Kisinjor aza imbécile, aza na ye individu. Mama Kisinjor alobi eske kobangisa biso neti nga boye Liverpool le combattant na fandi ya boye. Kisinjor abina kolobake, akoloba nga na bangi ye, babenganaka epa Héritier. Eloko moko okuti ofinga Héritier, eloko moko baso Héritier aza le premier abeta. Non, etali biso te, bango batindi Héritier na mabe. Bino bato bova kosepela te na Héritier abeta kuna. Bane basepela te. Bato bova. Bato bova banani? Soso bato bova. Wana eza terme oyo kisi joka bandaki koloba, yango nga na répété. Yango nayebisi bato wana, baki bato ya bova basepelaki te, baza bakizengi, boza na bino bakizengi vraiment. Papa Hervé asepela te? Non, c'est Fally nde moto asepeli te. Fally asepeli te po Héritier abeta na nsima ne so asali plein ya makasi koleka ye. Ye aokita moto acompliqué concert Héritier, ezaka Fally, eza Fally na bato na ye, mpo babanda kofinga Héritier depuis veille ya vendredi ya concert. Biso toka na réseaux sociaux du matin au soir, tolala nango, tolamukaka nango. Est-ce que communication mpe Héritier mpe marketing na ezalaki mpe au niveau? Te, déjà marketing ezalaki na se. Mpona wana vraiment ngai nazalaki, donc esalinga, esalinga, ekomisaki nga malili, mpo omoni Héritier aza déjà musicien oyo aza monene. Aza monene, voilà. E aza déjà, aza monene, aza mpe na bambongo na ye. Basali organisation na bango mabe te, me na ndenge na bango. Na niveau wana peut-être tozela te quoi. Te, na niveau tozalaki tozela, biso bagaulois tobundaka kaka na bato ya Fally. Niveau bokozela wana déjà, Héritier akozwango te, po Héritier aza adversaire ya Fally te, aza adversaire ya Ferre te. Héritier na ndenge toza, na ndenge toza boye, Héritier aza na moto oteka, aza adversaire na ye valable. Fabregas bamekaki badébat, bapolémique, mais fa comprendre ke na na studio naosala makambo na ngai, nabimisa album na ngai. Ça fait 5 ans, 4 ans nabimisa te, aza concentré na album na ye. Héritier totikaki ye moko alakisa biso force. Moi te, bato mpe balobaki, motu moko alobaki, papa Sango kaka nalandaki ye lelo avant tosala émission, papa Sango alobi soki mpe concert ya Héritier bato bayaki ebele te parce que concurrence ezalaki te. Ya Fally esalaki mpe bien te, tomonaki sele oyo abeta na Imika, mwa concurrence wana emobilisaki mpe bato mwa trop. Te, à part concurrence ya sele oyo na Imika, Scotty, biso bagaulois toloba trop na concert ya Fally, toloba trop déjà ke elakisaki na stade ya Fally po ya bande bayembela Ferre, déjà concurrent direct ya musique ya Congo mpo Concurrent direct à Fally, c'est Ferre Gola. Concurrent direct à Ferre, c'est Fally. Faut confondre ma Non, pas confondre makambo te. Bino bando olobaki oyo Héritier a remplacé Ferre. Non, jamais. Otie une erreur. Héritier otikala ko remplacer Ferre ata mokolo moko te na musique ya Congo. Eza te ke ba ve Wera batiaka na ba ve JB te. Musique ya Congo ezali Papa Wemba ye Kofi, Wera ye JB, Ferre ye Fally. Voilà. Héritier ye Fabregas. Bafanda bongo, bakee bongo. Bafanda Fabregas fo babundaka na bafanda Héritier. Po ezala mpe concurrence moko ezala ezala bien, ekendaka bongo, eza drone ndenge ezotami so drone na misiki ya Kongo etambola. So otali Ferre, Fally, Héritier, Fabregas, Fabregas, Héritier. Moi Innocent baye na Gaz Mawete, yango wana. Gaz Mawete koto nomona bina file na Ibrator, omona ndenge ekenda mo boye, bina file ya Patrick Beckham, ozomona. Donc ebanda bongo depuis tozala bana mike, ezala bongo. Ntango moko eyaka boye, Félix Wazekwa, Koffi Olomide, bayokani na bango. Ezalaka bongo, koyokana na kolanda te. Bamise congolais baa bamalin, biso moto akana bango toyebi. Olobaki eloko moko osisa ete je veux que tu achevé mpena idée na otina suka que communication ya Héritier Watanabe n'était pas au top. Mais par contre tomonaki kutu les gens de Wenge Musique à Maison Mère baaccompagnaki Héritier, tomoni Papi le Prince, on a mis Piroger, baodile Manzaka, bango tout bakotaki na communication wana. Te, tantine Odile, ça va, mais bapi Roger na bapapi le Prince, eya ta na bango te, eya ta na bango te, eya ta na bango te. Esi baleka. Te, eya ta na bango te, eya ta na bango te. Même mwana na deba, eya ta na bango te, basali eloko te. Amali bosala makoleka. Papa, ngai nasala makambo ya danger na la team Wata. Ngai Liverpool naza incontestable na baorchestre to nalekaka, bato Héritier batémoin. Ngai nasala makambo oke tosali new style, ngai moko na bomango bamisele oyo bazonga pa Héritier, babeti Martine Héritier. Donc nasala makambo nakoleka na kisi nzoka. Bongo. Adeba abi Ferre akabaka te moko wana deba nga te. Moni badeba, nakobeta lisoni a te. Te, yango parenthèse. Non, non, badeba baza bato oyo session de voleur, bande bato omoni, bato tomonaki na communication Héritier, badeba, bapapi le Prince, sauf Tatino Odile, Tatino Odile manzala ya biso ya palin ya biso ya mbote dele, bango wana tu baza bavoleur, bayaki pa Héritier. Lelo siko bamiyibi, kasi bamiyibi, yebisanga bamiyibi, bamiyibi, kasi bango basali ke Héritier afute. Lelo siko boloba na biso nini? Boloba na biso nini? Bolobi nini? Bosali nini? Boteki biye wapi? Basali mosala te, basali bulo. Tomoni so biso ba Liverpool, biso okitaka ntina balie. Ngai nalobaka eloko moko, Ferre kola abimisa dynastie, Ferre na prison, ngai nakenda bamokali, nakenda bakaluka. Biso niveau ya marketing eza biso naloka basankara na baroger ngandu na bamosaka na bapapi le Prince wana à l'époque, mpo ba le Prince lelo bafane bakoli mpena mpe trop. Te, bafane bakoli te, po basankara baza na basaka bulo na bamosaka, bango bafane. Mpo ya nini? Batie mbongo liboso, mosala moke, mbongo liboso, bafane. Siko biso Ferre abimisi dynastie, nasomba na baffle, na télécharge banzembo na mbongo na nga, nakitaka na babanlieue. Biso okita na babanlieue mpona kokota dynastie, eloko ezangai bato Héritier yango wana. Imagine to bato ya Maluku bazwi babillet te, babillet emonani te. Me biso mona lingwala, babillet emonani te. Botie babillet Héritier wapi? Déjà basali mosala mabe kobanda numéro 1 administration ti na bapaka wana tu bamiyibi. Numéro 1 administration ezalaka nani? Ezalaka CG nani? Charlie. C'est lui, c'est lui le maître de l'administration de la team Wata. Mais déjà mosani asali, yebisa ozwi paka lingomba wana, alobaka alobaka trop, paka ozoloba trop, omoni trop paka paka olobi trop niveau. En plus boya mpe na balumière te, boya mpe na chance te. Héritier fa chasser bango, ce sont des voleurs. Entourage mpe héritier mpe malamu te. Entourage héritier te, bamusicien nyonso ya Congo, même ya Fally mpe ezalaka mabe. Yoka ntango bafanda balobaka Fally aleki Wera na JB, mais boflatte mo Fally abiki, boflatte, mais bino balobaka Fally aleki Wera na JB, mais Fally mokolo mpe nga na glisse, baloba esu motu mosusu aleki Fally aza. Eza entourage ya bamusicien nyonso oyo basala succès lelo, même soki babina file ka baentourage nde bakomplike bamusicien na balongwa, olanda te, bamusicien baoloba ngo entourage nde kaka soki oyebasikoyobina file bayebi ke CG wana aza mabe. Siko toto comprendre te pourquoi bino bamusicien bozolinga te, bozolinga te bomata déjà lokita lelo. Somoni bina file ostati wana akiti, mais c'est un monsieur, c'est un militaire. Na amoni na concert héritier aningisi, na comprendre ke yaya aza na makambo na ye. Bokeba na bato. So otali mpe bayibato balobaka mama entourage. Soki oyebi Fally, balobaka entourage po ya Fally. Soki eza entourage na ye, baotinda Fally na mabe ke Fally lobi to Fally akozala su na hotel te. Boloba nini? Bochange langage po aza mpe mutu. Lelo président Kabila azalaki, bana okumisa ye président, président. Lelo président Kabila alongwa, acomprendre ke lelo atikala ye moko na famille na ye oyo baosouffrir na ye, peut-être oyo baolia na ye. Donc nde toya boye, tozala bato ya solo. Entourage ya full boss eza mabe. Ngai na Liverpool combattant, na soutenaka bino na file depuis alongwa pa Fabregas. Nazala bajeune oyo nasala bavideo, plusieurs de vidéo. Nakenda te, nakesenga ye 1000 fois 2000 nde na concert ndenge bana na bakendaka. Omona te, bango bakenda kosenga bango mbongo, biso na bino tokenda te. Aucun jour nakenda répétition motu mo boye, ata ya Ibator to ya Fabregas to ya bina filaki, bamona nga Liverpool. No ya ndenge na nga te. Nga asala mosala na caméra, nayebi ke kofuta nga na Nzambe na nga, nasambelaka na Nzambe, bakoko na nga na ya famille na nga. Te, biso déjà niveau, déjà tokomi, biso okoma na niveau ya likolo. Nasala oyo esenga nasala pa héritier. Nga nazongisa bagires, nazongisa baambulance, nazongisa na mpaka, nazongisa mvuluzi, nazongisa padache, nazongisa arnake jour arnake aoke ezonga, aozonga mpe héritier awa na awa awa towana kauka, tozosala émission chez yo na nsima. Héritier répétaka ngai na masa na ngai ero biso moto wana towana arnake. Atunanga ngo mpe yaya na bulu, nazonga omoni nde nabi te, ok, faut zonga. Jour arnake naza tina bavideo ya la team wana. Donc nasala trop pa héritier, naso na posa te ke nasalela su bango mpona mambo ya mike. Ngai nayaki na stade na yede héritier, Nzambe asaliki stade yango esimbi na niveau na ye oyo esimba. Oyo héritier afere te, héritier na abeti Zénith te, héritier na abeta Zénith te. Eloko bato héritier bakosi ye, bapaka wana bakosi ye. Héritier trop arrogant, trop sûr de lui. Kasi te, kasi te, trop sûr de lui par rapport ke net biso biso toza na information, tozwi bainformation ebele mosusu eza koloba na TV te. Mais akeba kaka neti bapaka wana, babato ya libabe ti bapaka ba bato mo balibapaka bana nde bakendaka bango bazonga te. Eta kozongisa bango te. Bamusicien, oui. Basalaka boulot. Bato mosusu ya biro baza wana mpe batrahisaka déjà. Bato mosusu ya biro mpe baza wana mpe lelo balandalandaka héritier, akabela bango bambongo. Siko bosali nini mpo wana yoka eke bato basombe babillet, fo bokabola babillet na bamokali kuna. Mokali bayebi na bango Instagram te, bayebi bajeune ebele bango na basalaka TikTok te, bajeune ebele bango na basalaka Facebook officiel te. Epe moto moni basponsor bayaki ebele te. Kasi eza nini? Eza ye na bato na ye te, ozoyoka te, eza ye na bato na ye oyo asali lelo oyo bofuti héritier. Eza stade de Martyr wana, stade eza 80 000 place. Nga nakota ngo na concert ya Wenge, concert ya Fally, totinda bato. Tokota yango mpe na stade de Martyr. Tokota yango pamba pamba neti nga na travaillaka na sport kuna. Ntango baprépare baconcert na bango, toyana bafrancis libaya, tokana bango na stade. Nga na okima na bambangu na nga, bango basamba na bango na stade. Nazalaki pena, nazalaki pena, nazalaki pena na bango vraiment, même spiritualité, matériellement nazalaki na bango. Mais vu que bato batiaki badéfendre héritier sur le plan ya communication na marketing, bafute bafute po bato neti neti nga motu mo abenga na Maluku, abenga na Maluku, abi Liverpool, yo oza combattant ya bamusicien congolais. Tala bato Maluku babengi nga, babi biso tozwaki babillet te, lobela, lobela héritier. Il y a aussi une fille, hein, une fille que j'aime beaucoup, Charlie Praz. On a ah. On a profité un peu, c'est moi. Il y a bien tout dans billet héritier otekama wapi? J'avais du mal à oyebisa. Mais esali biso faux. Héritier, yo oza musicien monene, pourquoi fallait bokita na babillet ntina bamokali? Tala na cité awa ebongaka etekama. Biso omona Fally, Fally, Fally abeta concert na Martyr, Fally apesa bato na ba 5 $, atiaka babisi, atia babisi boye avant moto aya concert, 5 $ bisi ekozongisa ye. Eza mpo na miziki na ye. Héritier batiaki stratégie, atia babisi, emonani te. Tala na bamusicien ya parti ya Ya Pullman baoya bazwa na basprinter. Omoni niveau ya bapaka ba motema mabe, mabe. Niveau na koloba na nga vérité, na nga combattant, naliaka na nga mbongo héritier te. Depuis nasala mosala kuna, nasala yango na motema. Namonaka, namonaka nanu mare ya bawata ya Bintu, bolukela ya Bintu baproblème. Bato babeta Stade de Martyr, baoya na prix qualité nini? Mpe bofilme yango. Bofilme yango. Quel kindoki na niveau héritier! Bamisi baza Afrique du Sud, bamati babisa danger, bamati bamétro, bale biloko ya mindele, bana Pullman, eza monde ya mindele. Allez, bokelue déjà nga to na monde ya biso na bia mabe. Elakisi da sinda mabe. Fallait me préparer déjà esprit de vie ya bien. Omoni ba esprit de vie ya qualité ya bien. Mais banowa eza banowa wana, bakitoko wana balouer sango, eza même baketch balouer se mikolo, eza yazo bamisi bene bon stade. Pourquoi bolingi bohumilie baninga mpo bino bozwa nini? Ebiti aza moluba, alingaka mambo eza kitoko. Nyonso wana sikoyo moto na tembe ta mosu oyebaki te, batambusi babiye te. Concert ya Wenge, biso moto panza babiye concert ya grand Wenge ke nga aza na Lingwala ve na biso délégué telema ezalaki associé na Bralima. Bralima babillet tout, nga na panza yango na Lingwala wana, po biso Lingwala pene eyokaka biso to apena bajeune oke na musique ya Congo. Soki likambo bamusicien, ata likambo ya politicien, ebike Liverpool a mobilisateur, a combattant. Donc nakobenga ata 5000, 10 000, 20 000 personnes, surtout soki ke mbongo wana maboye bayaya na kokabola mbongo, bato bakoyebele babiya Wenge. Biso tokabola yango. Preuve année tomonaki Fally ndenge akabolaka babillet na ye mpo na intérêt personnel na ye, mpo aboyaki humiliation. Atiaka na babisi, bapesaka ba 5 $, Bandal ti stade, Lemba stade, Yolo stade. So bosisi stade, babisani ezwi bino, ezongisi bino na palais mpo na réussite na ye. Donc tolinga mboka, tolinga, tolingana. Surtout otravaillera pas héritier, faut linga héritier, mbongo mbongo te. Yango moninga na fashaki compte ya bureau ya papa Hervé na baraison makambo oyo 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 bino bolinga boliaka bambongo, biso toleka batv, tosufaka. Mais biso moto osala mosala ke bino to bamenasaki na zonga, to bamenasaki masa biso, masa biso Nyamakor, bamenasaki bureau te te, maître moto amenace communicateur. Donc biso tosouffrir plus ke bato ya bureau, po moto ya bureau akofaa ndenge ata mosusu CG alobi ndenge na monoko, mais émission boye, défense ya papa Hervé, okoka te. Yango wana epesa mpe bato misu batikali babeta bastade, baprépare makasi, po billet fe koma Maluku, billet fe koma Mokali, billet fe koma Kingasa na suka. Fo soki bambila bakende baconvaincre bato. Namona billet ya grand Wenge le 30 juin, nakendaka cop moko bakotala Kimbateki, namona billet ya Wenge na Kimbateki. Bralima mema billet ya Wenge ntina Kimbateki. Biso moto totambusa billet ya Wenge, toza bajeune oyo siko toyebi ntango Wenge makambo to depuis banosa concert ya Wenge ti ebetama, toloba trop, tozwa na babillet mpo na intérêt ya Wera na JB na Adolphe na ve na biso Didie Masela na Ale Makaba na ya Blaise Bula. Totambusa babillet, mais sauf ke bato bazalaka mitema mabe oyo balobaka, balobaka, bato mosusu bayaka concert te. Lelo sikoyo ntango héritier babeta concert, basponsor asignaki, basali nini? Tosola nga na défendre, nga na défendre Scoti take. Nalingaka moto na tembe, la pulga cosa nostra. Soki likambo ezwi eka biso, moto olobela yango, yango makambo eleki vi ke toya tochange langage, oyo tofingaka te, moins ke toloba vérité. Moto na tembe, bato bakokosa yo, bakokosa meme oleki Ferre mpe yo moko mpe. Bitumba na Ferre, il faut préparer nde Fally apréparaka. Moni bitumba na Ferre, héritier, préparer nde Fally apréparaka. Ferre aza na bafani, Ferre aza na rival na ye Fally. Concurrence wana. Donc Ferre déjà parti à 10 heures, eza lokwa héritier te ke 10 heures malili nga kuna watya te ke o date le 25 te. Soki elinga osimba, elinga osimba kaka, eza mamba date te. Boti kokosela date. Fally abeta concert na ye avant 1 heure 30 minutes, bato tu babima. Sikoyo toyebi tozala na bino mpo ya nini bato babima na bango, mais quand même arosa, arosa malgré abeta misiki yango mpe malonga te, amria akosa bato, asala oyo asengaki asala. Mais lokola stade banorme nango ezalaka fo mwa koremplir, même Dadju tobeta Arena awa, yu yu Arena abeti yu Arena, omoni ke mundela matisi drone likolo, afilme public. Donc bagrande salle ezalaka d'abord public, après spectacle, après oyo na makambo bakoyemba. Taika tobeta mpe Arena na ye. Plein d'abord na ko plein eza important et puis spectacle, tout ça eyaka na nsima. Ata oye oyembi lokola neti mwana Nzambe akita lelo, bato to babongola mitema mpo toyebi ke toyamba Jésus, mais soki stade etondi nango te, neya. Donc stade Héritier eza neya. Nabiki, ata oyembi lokola neti Héritier na niveau na ye, Héritier aza Ferre te. Dans niveau Ferre, na niveau Héritier oyo asali, ekoki na ye. Ekoki nango, ekoki nango na niveau Héritier. Ngai na bisika bato asali, ekoki nango. Biso osepeli na ye, c'est un jeune courageux, aza esprit ambila esimbi nango. Koyoka biloko ayoka te, landelaka bato na yo bakosaka yo, opesaka ba 100 $, bato basomba mituka mpo na yo, bato bafutela bandako mpo na yo, bakosa yo. Pito kama te, tomona mpe ku Ken Piana osala promotion Héritier. Mais kasi Ebandaki ndenge nini? Ayembi atiaka bamain acoupe mpo na Héritier, akenda kose retrouver kuna ndenge nini? Eza bato oyo baza bamiyibi ya mbongo, ba balokoso mbongo. Scoti neti nga mpe nayebi ke neti nga batiaki mpe batiaki bambongo, bato bakezwa bambongo mo teke biso okende na biso te, tobiki ah na okembrie na nga bango pamba. Nga na osala mosala na nga kaka nakotelaka Héritier na caméra, eza Héritier nakokotele ya mbongo te, toza famille. Tolingaka déjà. Lobi toyebi te, tolingaka Héritier kala depuis Maison Mère. Lobi toyebi te, nakoyaka te kaka avant namona Héritier. Nga akutana na Héritier en plusieurs fois. Mbote, mbote mokonzi, naleki, nasali vie na nga, natiki ya teke naya nabanda kolela ndenge bakisi nzoka balandaka bango, ndenge badeba balandaka bango, ndenge bapapi le Prince, Papi Roger. Ade bakosongelo awa. Aza mwana. Ade abeti lisolo mo abi ya lisolo ya histoire vraie, nabeta kaka de passage. Abi ntango asaleli Ferre clip oyo asalaka wana, oyo atikaka na culotte mokie, aza moto aza na famille na ye, ape na bato balingaka ye. Bon, Ferre Gola ata 5 $ ya sika apesa ye te, akoyoka te, apromettre ye ke non, ade balenga na palais oyo azwa bilamba. Abi abeta 7 tour, ayaka na ndako ya Ferre première fois, ye aye na sac, akomi, Ferre amoni ye, apesi mpe sac epa Ferre. Ferre akoti na chambre, ye atikali abeta dame na nani. Ferre Gola akoti, asali 30 minutes, abima boye, sac vide. Oyo yaka mardi ndenge moko. Na kati oyo te, badeba, badeba baza bafansile. Adeba da komona ye boye, komona da adeba bo makambo toloba na TV, c'est du mensonge. Nakosi yo te, Scoti. Atravaille na Ferre avant na yo? Te, atravaille na Ferre, atravaille na Ferre avant nga te. Biso biso ozalaki da bato bamusicien avant bango. Nga da na travaille na Redi, na travaille na bamusicien Redi, na travaille na Bouro, na travaille na Bill. Ntango wana adeba no aleka TV te. Nga aleka TV, Sankara porte parole awera, Dadi Mola porte parole awera, nga ya Bill. Donc naa na niveau na ye te na makambo ya TV, naa na niveau na ye te. Scoti, badeba, ce sont des voleurs, baza bato bana nsima mise mpona kimoyibi. Tala, babeta lisolo kokepa Ferre na saki siko. Pourquoi aninga asala yango te? Nga kunaka na bovan, mais aucun jamais nakenda pa Ferre nabeta porte. Eza ndenge na ngai te, eza ndenge na ngai te. Fo naya sur rendez-vous to invitation. Bango bayaka so Ferre afai na ndako nde bino boye boye neti koambrie Ferre na bana na ye wana, bakoyambo te. Bamofikishikito alongola yango wana. Te, bango sikoyo, bango sikoyo ekenda bongo, baleka na TV, babalusa yango lokola TV eza lokuta, keyaki oyo bapesa ye eloko te. Te, alia mbongo Ferre, alata bilamba Ferre, amela masanga na mbongo Ferre. Nzambe na likolo ayebi yango. Moni na bango baplace bakokende ezosimba te. Ake mpe Héritier balobi lobi afingi Fally, Héritier asalemi eloko te. Donc ememeli Ferre yombo. Ememeli Héritier yombo. Bango baa bato ya libabe, bango ba bajeune ya libabe. Te, ndenge mabe te. So toli communication ya Ferre Gola, ya nani, ya Héritier Watanabe, j'avais l'impression apparemment CG Chali nayebi te, bato oyo bino bomandataki, bozwi Ken Piana oyo alobelaka Fally ntongo midi poko na mbuta likasi, bozwi bango botia wana na nini, na kipe ya communication. Bajeune ya libabe. Ba adeba wana baa bato bafingaka kaka. Communication ya kobenga bato boyabaza nango te. Mobilize bato, bato baye. Ba balingi kofinga, kocritiquer, mobilize baa nango te. Nga aloba eloko mo, biso na kofinga toza na ndenge ya mayele mutu. Communication toza biso ba Liverpool, donc toyebi communication, tokoli nango. Yana bato baye mpona communication, bino bowuti facile, c'est normal boprendre. Biso sikoyo tokoli na communication. Donc depuis tovida bachik, tobandi kaka communication bamusicien congolais. Donc toyebi stratégie ya kozwa mutu bakoma ya mutu. Badeba bayebi yango te. Bango na mito baotalaka Héritier apesa, apesa. Tanga moto alela bilamba na TV. Est-ce nga tolela TV, nalela bilamba? Nga nakolela bilamba na TV déjà nde naleka TV, nabiki na mutu yaki faut elamba ya bien, mwasi ya bien, ndako ya bien, nayebi yango te. Donc nala droit nalela te. Nga mosala ngai kofuta nga. Nga ata bato ya Ferre bacomplike ngai, bake bakiti bamati, nga mosala na nga ekofuta nga mpe nasalaka yango mpo na Ferre, mpo na bolingo ya Ferre. Soki na nasala yango mpo na Ferre te, vie na nga baya visa ponda papa na sati abengai nga abili Liverpool, félicitation mwana mayele. Soki bato misusu lokola bana na badeba bazoba alongwaki efinga Ferre, mais yo osali défense ya orchestre mpe orchestre bato to bacomprendre ke non bwana raison na bino bosala mosala makasi fo bobénéficiaka nango. Tout le monde ayebi osala mosala makasi. Eloko nini ebomi Héritier? Bacommunicateur. Héritier mona négligeaki bacommunicateur avant, oyebi yango, abengani bato ya batv, babiri, bato ezali basa boulot, barene ya biri, bajanvier wata. Ntango ozo néglige bajanvier, ozo néglige babiri, bato nini yo ozwa bato ya libanda nde bato bayebi yo te. Yo kolinga obokola mwana mutu mosusu koleka mwana na yo. Fala pesa, fala benga babiri, abenga tous les petits oyo babandaki na ye na team wata nde tobandaka na à l'époque mpenza mama stade asola na bango. Mais bato wana biro lokola baluka baintérêt personnel na bango na basi na bango, bakenda komela bamasanga na mbongo. Okobenga Yvette Kalombo, promotion nini? Yvette Kalombo yala ya mosalaka pembe, akosala badescente na terrain te. Ndeko na nga, depuis la team wata ebanda, tomonaka bango te. Ayi kofifi sur akuti babebani na wata azalaki eloko moko boye donc. Nayebi soki ke depuis même si basiwa, ntango na team wata ebanda na bamilouse na bangiringiri, tokota bamaki, tobeta baromeo golf, tomonaka bango te. Biso oza na baimage ya liboso ya moto na tembe. Tina defanda ya moto na tembe aza ya nga, aza ndeko na nga na congolais. Ndenge moko tobandaka orchestre Fally, ndenge moko tobandaka orchestre Ferre, biso nde bajeune oyo tokokima baclasse, tokoki barépétition na bango ti lelo batelemi, bakomi baleader. Mais bo reconnaître quand même bavaleur ya bato. Yo kobenga moto ota mosusu, bato wana baleki yango, baza na balibabe. Bato wana tu bino bopesa bambongo, basala mosala, baza baindiscipline. Lobi kaka bango bakoboya bino. Mais biso tolobaka kaka bavérité. Vérité eblesaka, mais tikala vérité. Eblese nango bino te, mais boyeba kobongisa mosala na bino, surtout babiro bwa bapembe na bamusicien. Eza babiro ya bapoto, bokosa bamusicien, bokosa bango. Eyo oza kaka danger, yo oleki kaka Fabrigas, yo oleki kaka Ferre, yo boye, yo Fally oza boye. Mais ntango Fally succès kosila ye, boke wapi? Boyebise nini? Boyebise suki aleki Wera wana. Sikoyo boza na baargument, donc boflatte Fally te mpo lobi abebana na Wera to abebana mpo lobi na ye. Lobi eza lelo aosala succès nde bino booloba, mais lobi ntango succès esilaka, ekóma sikoyo libulu po succès so esili, ekóma baproblème. Ntango mosusu nzembo no moko boyemba yango, ntango mosusu otie libaya, bato baye te. Donc boprépare mpe baretraite ya makambo wana boosala lelo. Boyebaka après 5 à 10 ans bakokola, bakomona ba 50 à 55 ans. Est ce que bakosalaka ndenge baza lelo? Est ce que makambo bakosala, bakosala yango lisusu? Yango bino babiro, toyebisa bino ke bo mituna bino esala, bomela bawiski na nsima baheritier, baFally, baFerre te, baFabrigas te. Tolandaki mpe avant Fabrigas, bamista bakimaki, ezali nini? Biro oyo batikala na poto, oyo bayekini biro. Donc tobanolelaka biro, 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 biro eza na sens te, eza nango na sens te. Totika motema mabe, to bacongolais tolingana. So obike moto asala mosala na yebi, bopesa ye makambo asala boulot. Oyo boyebi aza incompétent, botiki ye. Est ce oti po babiye emonani te, yaya, babiye emonani te. Voilà, je pense que tu as parlé avec tout ton cœur. Opesi pena, opesi makambo oyo pene bango koloba pena olobi. Moi-même je l'ai senti que oza na bolingo ya wata, bolingo wana ezali, mais et la communication déjà dès le départ était déjà failli. Yo tia bato bafingaka motu moko. Akokende afingaki oyo déjà moi 2 mois passé moko boye, ozongisi ye. Ozongisi ye lisusu, aya na yombo te, aozala te, aozala te, asala ngo kaka kita mosu abikaka koto na ye, bakopesanga la la siko. Or ke tozala uni. Ntango moninga abengi bino mpe na bulo na ye, yango nayebi sika bato ya bastade oyo etikali, mpo tona de stade etikali mpo Fabrigas babeta stade na Ferre Gola, baprépare bacommunicateur, basola na bafani nyonso to yebika asala mosala na ye. Il suffit ke bamobilize mpo stade eza mobilisation, stade eza mobilisation, mobilisation. Stade eza foule ya bato, stade ya misiki te, ya koyemba te. Stade eza na bato baye, après oprésente biso art, point barre, oganye. Voilà, je pense qu'on a tout dit. Wani Fally banorme akokisi te. So otali stade aFally, Fally ayemba vraiment pas comme tel. Ayemba malonga te, moi j'étais là. Ayemba nde malonga te, to malonga te wana soki. Toke nango mpe na ba contexte mosusu. Ayemba mpena pas comme tel. So otali na bakatete baochange, amoniki nzembo esimbi te mpona population, asote achange nzembo, akokisa banorme te, mpo déjà stade babeta yango, fo bato bazala ata mwa ntina suka, bato bazala ata mwa ebele. Ye da avant 1 heure 30 minutes bato afali babimaka déjà. Yango biso yeba tokota bastade wana, bamusicien trop tobiki, efala akokisa banorme te. Mpe c'est vrai, ye moko aloba yango, abandela yango pofala beta mpena stade ke ndenge atiaka 21 heure, bato wana bazala ti 21 heure, abima na bato baakompagne ti place akokaka kokende. Fali abima na stade lowa moyibi, baolanda ye. No, ye moko andimaka te ke ngambo nakopesa stade wana bongo. Donc abima stade pressé. Donc stade mpena mpona baoyo babeta bastade na bajibe, tozela bango, toaccompagne oyo ti de la pêche ye banorme ya stade yaka bongo. Kosilisi stade na population basepeli koyoka ndule na yo, tokamati toketi kotinda ndako no, okobima na moyibi tokima e non. Stade bazelaka mpe avant stade esila, fo bato bazala na mwa ndambo. Siko bafali babeta bastade wana avant ya bima, bato ya babimi ebele. Yango moni ntango quartier na te bamata batikala vide. Na ndenge ya vrai, akokisi banorme ya stade te. Même ma héritier akokisi banorme ya stade te. Totikali na Ferre na Fabrigas. Oyo oyo ngai Liverpool nayebi kifo babeta stade wana po fa aza na bato na ye, aza na bavillageois, ape na banzembo na ye, aza mpe na bamusicien na ye abimisa à travers bamusicien na ye na bato ne bango mpe bakosala mpe mobilisation a remplir stade. Po stade ba stade ba etondaka na deux sens. Nzungu wana na so etondi déjà, moi ça va. Ya wenge nzungu ka etonda loka bato oza biso pelouse te, tofanda na biso bongo. Nzungu kaka wana so etondi da, ça va. E okobunda siko pelouse mpe etonda mpo spectacle ezala assuré. Siko fo mobilisation et stade eza mobile. Même ko bato ya politike basalaka, babetaka balinga ya stade wana, moyeke bamobilize bato ya kisi mobimba, tous les quatre districts. Siko bino beta stade, bato ya mokali bamobilize te. Donc babillet na babillet, est ce que na kauka awa so otali bachaine, ata totamboli mikro baye, soki toye na babillet te, bato wana baka toye na babillet te, tomoni babillet te. Billet, biye bakabola yango lokola lipa na nguba. Biye wana fo epanzana Kisasa te, bato ya Maluku. Papa, Kisasa eza monene, Malueke eza, Kaluke. Estce bakende na Kaluka bamobilize bato? Malueke eza, Kingwala eza, Mbudi eza, Mimose eza. Estce bango basalaki, bosali bulo wana to bino boyei kaka bato baoleka, baoloba na bango kaka baoloba, me baotala nzungu te? Yango wana aloba bastade bokokisa banorme ya stade. Stade fo kobeta yango na banorme nango mpo tondima bino. Meme ya Fali, nga mpe na ndima na ngango te, namonaka asa bablake po une heure 30 bato tu babima na stade. Fo mpenaki tofanda mpenaki komobelaki Fali abeti, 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 abimi na bato wu bake. Donc lokola banorme eza limité, nanu moto abeti stade wana mpe ya solo te. Ona Héritier na Fali, bango de baza nanu wana, totala nanu moto abeti stade wana teke asilisi tous les nzembo na ye, alongwe na bato bayetika ye tiche ye na palais non. Merci Liverpool, le sniper, tu as été notre invité de Souka. Je ne sais pas s'il y a encore de trucs à dire par rapport au programme d'abord et à Ferregola. Parce que de part côté bah, communicateur à Ferregola et puis bah, dédicace parce que. Biso ba communicateur intelligent, biso ba communicateur intelligent, puis toi na makambo, toi na lumière. Voilà. Biso to bili kamba ba yo kaka. Taloka bana na te oloba likambo bato bamwaka neti adeba na face etengama lokola moto asala accident na train minu jaune. Omona teke bato baotyaka ndeni baomona le soki oyo balinga o moyibi to nani te, otake nga nini papa o diable o Liverpool ecombate le sniper. Nabunda ntongo liboso na ye mpe nasalama mpa Héritier liboso na ye. Bamisie meme Héritier bayebi yango bien, bayebi ke so biso ozalaki wana tonga tosala quelque chose. Est ce que mama osola na Ferre na Héritier eza na corps makambo sa nde nga asolaka na Ferre, nasola na Ferre te pwana nde ta tosola na Ferre. Ngai na onaka nao na bovan, nasola na Ferre. Patron na yakaba, patron na yakaba te. Ah, biso ba argument ebele ozoloba mamu na ye. Yaya, yaya alobaka mamba bato chaque jour, tokipaka ye te. Ntango tomoni ke basali nde nza baconduire nde makambo mabe neti ngai nakokipe te, ala niveau na ngai te na latime mwata oyo ngai nasala. Meme Héritier mo ayebi ke ngai na likolo, ngai nazongisa bamilisa Héritier oyo balongwa. Nani ayebi ngai Liverpool te na latime mwata? Nani ayebi te ke nalokwa roi kuna? Ngai nalokwa roi, naleki na kisi nzoka, naleki na adeba mwa moke, tokokoka na Francis Libaya na Dadi Mola. Libaya asala mosala, tokomi na biso na suka. Libaya pena. Euh. Te mosala ya réseau. Yango nayebi biso ke stade stade basala mosala te ke na WhatsApp, na Facebook, na TikTok te. Stade bakitaka sur le terrain. Alors ça monsieur paye na stade marché. Yango te biso kasi stade yango sel ta monsieur esuki na Instagram. Est-ce que ba malueka bamonaki yango? Bato ya Mokali bamonaki yango. Bon préparer stade de martyrs. Bajournaliste baobenga bino mpo balekisa bino na bachaîne, bosala baémission, bosala fier. Eh, Nzambe na ngai, bato mosusu bafingisi héritier oyo eza bato na ye moko. Eh, Nzambe na ngai, osala fier, omona loka yo nde okomi héritier, yo nde okomi héritier. Ofinga te, biso tolobaka vérité. Oh là là, oyo eza ntango ofinga te, eza ntango explike bango. Vérité tosilisi na biso na biso, okoloba nini? Ngai oyo nakoloba kaka, Ferre Gola aza na studio, toza bomoko, tozela Dynastie volume 2. Générique ya pamba, tobwaki intro na babar tout de ezobeta banzembo na biso mpe ya Dynastie volume 1. Soki oyoki yango, omonaki différent na baalbum ebimi lelo, mpo Ferre azongisi bango studio, azongisi Fally studio deux fois. Mpona mars, na orapele bafanatique, abimisaki soki New Gold, so Gold, soki Gold nini wana esimbi te, ayebimisa banzembo moko eleki bongo, abimisi album ya mabe kobanda na A ti na Z, mono na bamusicien monotonie, ye baguitare ebeti na monotonie, ye moko Fally ayembi na monotonie, drum monotonie, baanimateur monotonie. Donc album ya monotonie ya mabe. Ferre, soki oyoki Dynastie volume 1, omonaki tok tok nzembo mosusu oye kote ya nzembo ayembeli Njadi Leteta, rythme mosusu te. Succès. Alors baalbum basuccès eza baalbum oyo eza na sens te. Après succès, Boîte Noire esala succès. Na Boîte Noire esala succès, eza na bachef d'œuvre, eza lokwa neti Dynastie volume 1, eza ba œuvre. Soki nzembo lokwa Carte Rose, Carte Rose oyo bayembeli famille présidentielle sikoyo, eza te na disque a Fally. Qualité, donc musique oyo so Carte Rose eleki Kamasutra. Yango nayebi biso, actuellement eza bacarte rose. Te, nabi Carte Rose. C'est déjà passé, c'est déjà passé. Actuellement eza bacarte rose, eza bamarathon. Soki oyoki banzembo ya VJB, ya balle du match, ocomprendre que la bonne musique. De comprendre que la bonne musique, je pense que c'est le mot de la fin. Bato mabanga basili. Mabanga, bato mabanga, donc vandisa sikoyo po biso papier eza te, biso na motu nde esalaka. Donc napesi mbote na ngai na masa na ngai na ndenge ya Lwanda, Barkala Hussein, Barkala Hussein, Barkala na Lwanda, bajoyeux anniversaire na yo. Aotobotama awa après 2 jours, yango daa tobimisaki ye. Napesi mbote na ngai beaucoup plus na Chic Faustino, moto aotozwa mokanda sikoyo na France, azwa mokanda samedi. Félicitation. Bato basala ba 5 à 10 ans bazwa mokanda te, yo à peine même une année ozwi mokanda. Oh, ndenge balobaka, j'avais entendu et j'ai vu. Félicitations à Congo Promo TV.